Congolais ekotelema mpona korécupérer mabele na yango. Nzambe ase repenser donc apesaki biso lokola promesse te. Nzambe atambolaki na bana Israele, ayebisi bango na kobima na bango na Egypte, ayebisi bango na kokotisa bango na mboka, na kokotisa bino na mboka na elaka na bino. Abandi kotambola na bango, mais komi na katikati, moto Nzambe aprometaki ete akotisa bango na kati na mboka ekanda na bango, Moïse akoti lisusu te. Bato oyo abimisaki bakoti lisusu te, mais nouvelle génération oyo ayaki kobotama na kati na désert nde moto ekotaki na kati na Kana, mais na direction ya Josué. Promesse oyo Nzambe alakaki ya bato bautaki na esclavagisme eke wapi? Es'accompliraki toujours malgré bao bautaki bakotaki te. Et même en parlant na ngai, naloba ete oyo Nzambe alakaki na biso, yango wana nde akosala na kati na mboka na biso. Mais lokola na nzela bayoki Nzambe te, Nzambe afongoli mabele, ameli bango et tocontinue toujours na nzela oyo tokokóma tiki oyo na porte désirée na biso. Makili ekotanga parce que bayoki Nzambe te, mais eza te makili ekontinue kaka kotanga na kati na mboka na biso ya Congo. Ekozala mo oyo makili ekokata kotanga na mo Nzambe akoya korégner na kati na mboka na biso ya Congo. Na moment est ce que Nzambe akolongola gouvernement oyo eza en place e akoplace oyo ya ye, na moment wana nde kimia ekorégner na kati na mboka na biso ya Congo. Mwana nde kimia ekorégner na mboka. Babambisa maki mai, yo wana babambi ya mai na sante, babambi ya mai. Voilà soni ya mboka na biso. Baboyi population babiso bakombata, toboyi kokota, okobamba ye mai. Vraiment. Message nini ya kopesa biso? Congolais ekotelema mpona korécupérer mabele na yango. Nzambe ase repenser donc apesaki biso lokola promesse te. Nzambe atambolaki na bana Israele, ayebisi bango na kobima na bango na Egypte, ayebisi bango na kokotisa bango na mboka, na kokotisa bino na mboka na elaka na bino. Abandi kotambola na bango, mais komi na katikati, moto Nzambe aprometaki ete akotisa bango na kati na mboka ekanda na bango, Moïse akoti lisusu te. Bato oyo abimisaki bakoti lisusu te, mais nouvelle génération oyo ayaki kobotama na kati na désert nde moto ekotaki na kati na Kana, mais na direction ya Josué. Promesse oyo Nzambe alakaki ya bato bautaki na esclavagisme eke wapi? Es'accompliraki toujours malgré bao bautaki bakotaki te. Et même en parlant na ngai, naloba ete oyo Nzambe alakaki na biso, yango wana nde akosala na kati na mboka na biso. Mais lokola na nzela bayoki Nzambe te, Nzambe afongoli mabele, ameli bango et tocontinue toujours na nzela oyo tokokóma tiki oyo na porte désirée na biso. Makili ekotanga parce que bayoki Nzambe te, mais eza te makili ekontinue kaka kotanga na kati na mboka na biso ya Congo. Ekozala mo oyo makili ekokata kotanga na mo Nzambe akoya korégner na kati na mboka na biso ya Congo. Na moment est ce que Nzambe akolongola gouvernement oyo eza en place e akoplace oyo ya ye, na moment wana nde kimia ekorégner na kati na mboka na biso ya Congo. Mwana nde kimia ekorégner na mboka. Nous sommes là en direct à Limete, Poto. Toyoki déjà que ça ne va pas à boulevard. Nous sommes déjà boulevard, ils ont ok à Limete. Ouais, ils ont boulevard eza bloqué, bamanifestant bazo réclamer colère na bango, donc moyen eza te awa, moyen eza te. Voilà vous-même comment bacongolais.